Komi le 10 mai oyo oyo toza dans d'ici un mois. Tokuti ville ya Kinshasa na état de lieu tosalaki, tokuti banyongo ebele na ba banque nyonso. Combien? Combien, gouverneur? Ozoloba ba kinois, faut toyeba vérité. Nasisa maloba te. Tokuti banyongo ebele na ba banque nyonso ezali awa, sauf na banque BCDC oyo tokuti nyongo te. Ba banque nyonso etikali banyongo etondi kuna, banyongo environ plus de 60 millions. Nyongo ya makasi oyo tokuti eza na banque UBA. À quelques jours ya ba élection présidentielle na ba élection ya ba député, bazwi nyongo ya 14 millions de dollars. Place mbongo ekenda toyebi te. Situation tokuti na ville, tokuti ba fonctionnaire 36 mois ya impayement, 36 mois bafutamaka te, 36 mois ya barriere, hein? C'est pas de façon continue parce que équipe wana basalaki quand même 12 ans, hein? Mais très souvent namoni bana kozwa ba crédit revolving. Malgré ba crédit revolving, mbongo bana kokóma nango epa ba fonctionnaire te. Mais bagrève bana kosalama mingi, peut-être bino bana kolanda te, bapandisa yango, bana kozipa miso, mais bagrève bana kosalama. D'ailleurs, tant tokomi, ils sont venus réclamer ba dû na bango, baarriéré na bango basengaka yango. Mais depuis biso tokoti, eza na sanza moko te oyo bango bazwi salaire na bango te. Systématiquement, chaque mois toza kofuta bango. Tokuti ville de Kinshasa ezali mise à l'index, c'est-à-dire que opération moko bancaire ekosalama na ville te parce que banyongo etondi ebele partout. Ville ya Kinshasa tokoki kozwa crédit moko te. Donc eza baacte ya sabotage oyo esalamaki, oyo biso tohérité.